Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino Buyukiti Bukuyoka kaka Kinshasa na biso eleki partout KNB Kinshasa na biso eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo meza bino pardon Jima sala ilo karatakate ya on a bien yo Jima mokende umela bana kin ke bana jako zape so kutana ngo KNB Telema Kinshasa eleki partout Jima mokende umela KNB ko zape te so kutana ngo check ovandi Bakinois peut bienvenue dans magazine à bino et lobela kabino ba réalité ya vie à Kinshasa KNB bakutana kina papa Prosper Kadiodio chef ya quartier Croix-Rouge na Gombe boyoka ndenge ye moko expliquer Komburangai Prosper Kadiodio Mvulaungu dans les attributions il y a chef de quartier biso tozali assurer l'encadrement d'abord administratif de la population, qu'on veille à l'hygiène et assainissement public, assurer le recensement administratif de la population, qu'on veille à la bonne marche du quartier, assurer toutes les autres tâches administratives confiées par le bourgmestre, adresser le rapport journalier et mensuel à bourgmestre sur la situation générale du quartier, exécuté par délégation. Les dépenses, s'il y en a, il n'y a pas de dépenses en fait, mais s'il y avait des dépenses par délégation, les dépenses, il y a bourgmestre. Bon, pour ce qui concerne l'infraction, les infractions sont traitées par le OPJ. Gérer la présidence par infraction OPJ. Il y a une attribution d'Abisso. Dans le quartier, ma fonction au PJ ne sont pas prévues. Tous les chefs adjoints, chef titulaire, chef adjoint, secrétaire, recenseur. Alors, le problème de quoi il y a dans le quartier? Dans les populations, c'est différent maintenant. La population, le quartier de Gombe et le quartier cité, ils sont différents dans le quartier Gombe. Le quartier Gombe, depuis le temps belge, par exemple, considéré comme Gombe étant commune, il y a Liège, Belgique, le c'était blanc. Quand tu as quartier, jusqu'ici, le chef de quartier se débrouille pour trouver place à bureau quartier. Sous la table, la mallette, sous arbre. Mais dans la mesure possible, conteneur, et puis la place abandonnée, ils occupent ça. Usage ya sachet en plastique et autres continuer comme ça malgré interdiction ya bakondi. Boyoka ndenge bakino bapesi ba détail na élément oyo. Normalement ndenge premier ministre azwaki fima décision ya ko suspendre usage ya sachet asa na raison d'abord pour tout le monde que climat na biso pour le moment échanger makasi. Tout ça la saison de pluie mais mboule so betate. Tout ça eza ba effet ya ba sachet et comme on vend mingi na ba terrasse et comme ko déborder ko tonda na banda ko batu à cause ya ba sachet. Mais depuis la décision il y a de cela 6 mois. Mais en vigueur ezo kotate. Ba ici na sachet ezo continuer toujours ko ça la ba sachet en même temps na ba alimentation mususu ba changer sorte ba teka na ba sac mais mususu ba continuer toujours na ba sachet. Na koyi koloba boye ba pekse biso ba likambo ya ba sachet. Ba sachet ba pekse biso ba koyi koluka moye ba sela biso ata mo ba emballage mo ya papier pona ko servir biso ntinga na teka biloko na nga mutu mso ya sombi poudre 2 3 au senga ke mama pesa nga sachet emballage mais bino bo pekse so ba sachet bo seli biso eloko moko te me ba koyi koluka mo ba emballage mo ya carton ba papier ba seli biso ba tiango na ba prix mo ya se pour et permettre biso to somba tom ta sombi nga poudre crayon mo bleu ebele ya quantité ebele na tiepe na sachet na ba emballage na papier na tekeli mutu Adolangi ngi sima kanza. Bolikamba chasse to lemito son antiquité.
kala tosombaka mikate na bakasa tosombaka tomaso batomate bakasa lelo ekende abe bobimisi kompani bamelanga baplastique soki na mai wana kotamilanga plastique ndenge etondi bon bopekisi chasi toboyi te modernise ekoti bachasi ekoti bakotala papier moko mike bazotela so mais eza pete comme si namonaka mpe ko mibeko na miboko na so bapesi bape yango mbango nsima ntango mo balembaka na bango na d'accord mpo chasi besi mboka tala partout na chasi na milangi tolembi bien que ba décision nyonso gouvernement azwaka tondima yango te mena o wana soki aappliqué yango eza décision moko malamu parce que basachet eza nuisible mpona mabele na biso omoni terre na biso eza fertile soki etondi na basachet ntango tokolinga tolona eloko ekobima susu te parce que sachet epolaka te basachet eye koya kala mingi te d'ailleurs avant ça baza kosalela baemballage mosusu baemballage oyo bato oza kosalela bazongaka na baemballage wana elobamaka bolingo etambolaka na mbongo me kokamwa basi misusu na Kinshasa balobi bolingo etambolaka na makofi boyoka bango moko ndenge bapesi badetail na elema oyo me yana mwasi moko sikoyo na ye troisième mwasi na ngai yalingaka kaka ifo nabetaka ye premier jour nani tosema deba moko mokie nga atiki nanga me azokontinue kaka kolanda ngai opwa nini yo kwa nini yo koma oti mwasi yo so toseba deba otalaka kaka na misu nataloka na misu koyo olingaka nini ote omoi kobeta mpe ebakisaka mpe 1+. Kobeta ebakisa 1+, nazwi mpe liko nabete liko fi mbeti place mabe na lisu evimbi azwi miroir atia babote amona lisu evimbi akomo regrete uteni osenga na lisu mais yo moto bai yo bolingo ebongaka makofi nga amekaki lisu evimbi bima ça dépend ba fille ndeti nga lingala mbala beta ninga te akobeta nga seleza ke so na sali mo likamoko boye sepesi te to aza mutima mukusi nda kobeta nga ka facilement boye beta nga ka plus ka ba mo boye oui eza bambata musupe so ba beti ko salo bien mais eza pi bambata musupe mutu pa beti na ndenga kanda pe bode po lelipe bakambusa ye mais eza bien te na ba fille oyo balingaka mibali babeta bango eza bien te tant azobeta bon akobeta pe place moko boye ozwi moi problème o famille ebate ke yo mo ulinga mbala beta yo aza habitué babanda obete depuis kala donc azwa bashikote banda na ndaku olia côté ya ye koloba na ye ba parents na ye babanda obeta ye et par là esa mesana donc tant akutana mbali ya bise likambu aolinga na mbala beta ye po yoka bien après asa likambu ya lobby moi aussi ça arrive je gifle quelque part mon air moko kande mati el kamoko boye oko gifler sokaza muta mesana ngo aokipe muta mesana ngo te mona akomi timide akomi mama wa mesana ngo moni ayoki bien bon eza nango normal ça dépend ya nature ya mutu totuni bakinois bayebisa biso soki mobali akei poto atiki mwasi mais na poto kuna aza na ye na barelation mosusu mais famille na ye awa bazolandela mwasi wana awa azwa ata mobali mosusu te boyoka ndenge bakino bapesi bapoint de vue na bango Kinshasa eleki partout toza na commune ya Kitambo na quartier Joli Park pour na na bakinois par rapport à constat tosali soki mobali azalaki awa na Kinshasa azalaki na mwasi na ye oyo asenta babota mwana moko mais alobi nona kene koluka vie yake peut-être na pays mosusu ake na étranger mais kuna esika ke ye alinga na ye mpe mwasi mosusu akomanda akosala mobulu mais famille na ye bazala toujours na tendance ya koprotéger mwana na bango ya mobali mais soki kaka une fois mwana oyo mwasi atikaki alingi mobali bakobanda mama kobimisa mabe na ye ke aza mwasi mabe aza mwasi ndumba yango tokosola na bakinois bapesa biso bapoint de vue na bango mobali nde akokende kobala mpo nga nde naza boye nakobala ata 10 ça dépend de moi ça dépend ya mwasi te mpo mwasi soki yo olingi wana mama yo moko kuti oso olobaki no oui ata nde ndumba mpo mwasi vraiment normalement il faut azala na mobali moko ye il fala azelanga mariage eza epa na nga ye akoya kobala nga te quand même osoyoka nga ntango nga nakei il faut azelanga ke no nga na kobala ye mais take nga nake koluka ye aye kolinga mobali mosusu mo
Et ça n'est rien quoi. Dans sa mobilité, maman, mobile a retiré la toujours mobile. Moi, ça a retiré la moi si. Moutou na motivé ba place na ye quand même. Ya tika na ki moi singa pena autorité na mobile. D'abord, libala o eza reconnu par l'état ezali lokola mariage civil. O l'état zo ko reconnaître. Ce que ezalaki peut-être par accident eza libala te. Na loi baza ko benga ngo eza concubinage. Eza concubinage eza libala te. Eza lango boza bino mibale libre. Ce qui peut-être mobile sentaki mwasi. Mobile ke ko luka. Kotave kuna kutani na mwasi peut-être akoki na ye abali. Ezape mabete ke mwana aza okendake kosala mobolo asali mabe bapesaka conseil na mwana mwasi et bien na mwana mobali kosalela yango te. Bon eza bien mais parfois tomonaka na mutuna oyo tuni ke soki mobali akei soki ye kuna azolinga yaye balobaka te ya koto nde mwasi soka meki yaye bamonya o mabe. Bon ya kuna soki azolinga parfois pe bato bayeba te mais soki bayebi so aza na famille malamu koto famille wana eloba pe na mwana mwasi bato bala na yo so po yele mso azokanga nzela parfois bakoko koloba na kanani mobwe ba obimisa te ke ye kuna bala me baba soki ezowumela yo za mwasi po mobali aza mobala akolaka te mobali akoko linga na ye na n'importe quel temps na n'importe quel âge. Mais biso basi lokola tozalaka na ménopause et sengaki na mama boye donc obala na yo ya wana soko moni mobali na obala le msu ya zo umela na place que to boy un jour ezala trop tard et comme ki a dédommagé yo boye pona mwana bino yango sengaki famille ou moko so eza ya malamu etindaka mwasi abala na ye. Boyoki ndenge bakinoa ba répondre biso alors tokosenga juste na ba famille ya bongo il faut kotika parce que ça malamu te parce que boyebi ke mwana bino esika ke alinga na ye déjà mwasi mususu bino abozokanga mwana bato ya mwasi soki bomoni alingi botambisi kombo na ye ke aza mwasi mabe aza mwasi ndumba mwana bino pe boyebi na bino boza conscient que kuna esika aza pe déjà na basi en tout cas il faut kotika parce que mwasi wana pe batikali aza peut-être libre ya kogagner temps luka mobali na ye pe abala na ye pe. Kinshasa et l'équipe partout. Étape, il y a journaliste, producteur des émissions, des intéressés, Bisso na 15 ans de carrière, il y a villageois de Kitambo, Jimmy Mukendi, na autobiographie, na besoin de détails, na éléments. À Horizon 33, je travaillais comme journaliste reporter, producteur des émissions. Balobi ozaï candidat député, ce qu'on peut répéter le message que oza candidat député, baye bango aéroport, Kinshasa yebi que oza candidat député. Balobi bien, bandekona na okosate, tina pena que nous retirer comme on a kati ya. Pour retirer candidature. Exactement, parce que na pesa eloko mon côté, na ko regretter mingi biso ba congolais, pour mon imbari boso conférence et beba qui peut tenir en français. Et bon, il va ça là comme surtout il y a vote au na lingala pour ba tout bayoka. Maintenant to côté na français za moulay za moloko na biso te ba kosine biso. Na senga ba kosala ni. Bana mwamba te repli mobimba ngali docteur en sciences des catch. On a produit l'émission SOS Enfants, une émission de défense de droits des enfants. Et c'était une émission qui dénonçait déjà à l'époque ce grand problématique des enfants de la rue, appelés communément Chégué. Et aujourd'hui, on leur appelle le Koulouna. À l'époque, l'émission essayait de relever quelques tares, quelques problèmes de société qui s'est posé par rapport à ce phénomène. Nous allons passer à notre tout dernier élément avant de conclure cette émission, c'est-à-dire l'élément d'un enfant, disons de deux enfants, deux jeunes filles qui pratiquent la prostitution au grand marché. Cet élément, nous l'avons fait passer il y a une année. Dans les 3 bonnes années. Les 3 bonnes années. Ndako na bien za. Na Kinshasa. Et bon va parler au WhatsApp. Bazali. Et bon commander. Maman biso akufa. Totikana banoko na biso balinganga te. Bano manda kuna biso. Bon, siko a osalani. Na Lukambo. Lukambo ndenge. Na Rodaka. Ko rodende ni. Olalingo pingambo. Na pa prudence.
C'est parce que c'est stylé. Mais ce qui est pas ce qui est rose en maladie. C'est parce que a terrain bah vous t'as joué 1000 francs, 3, 4. Mais bah t'as fait les bazar. Bah viens à biso à Ozan. Bon, yebsa ce qui banoko bandeko ba wanda ko yebsa bango. Ah. Banoko bandeko bazolanda ko yebsa bango. Na TV. Mais on a c'est un canal on sunda kutina qui faisait le bela. Tili wala ngasi ba bomanga ba bominga pega. Tiki no pe moni. Tozi aka guerre ozo ya ba boma biso. Mo pe ba rano. Na ba rano ba alika. Na za si so so gana ke ba alika ya mbongo zati. Bo tuna ngabe ba kyazo bo pe anga pe mbongo. Siska osani. Za kindumba. Za kindumba. Ubana mbulani. On a cabane à 13 ans, 14. Ba pesa ka nini ba pesa ka bosala kana ndeni ye expliquer biso ndeni bosala na expliquer ndeni ni sala maka na sala kapoch bon isa ndeni abengi yo ayebiso ke nazala posa boye bengi na boye toke na te kapoch bokenda wapi tena tala na butu wana ka ba message kala pole apanga batu mais na moni uspi ba meshi o uspika na mbongo na mbongo na ngamuko na kudaka butu wana ka ba meta wana bon soki neti mutu aina da sezate bosa ndeni akeina c'est pour dans ces attaques chasser les qui ça va porter mais moi là da chasser biso ba ta chasser ma biso ngaite na c'est la cala prudence so ni ngabala ngai na ebse na biso no bala ngama kamna nganya sanjima na otika na ngakindumba bana nganda kumalikaya ko pekisa ngate shimbo ki ko pekisa ngate ba volume ko pekisa ngaite ko za vina ngai. Âge. Dans 13 ans. Principe 7. L'enfant a droit à une éducation qui doit être gratuite et obligatoire. À la rédaction de Horizon 33, j'ai gravi tous les échelons. J'étais journaliste, reporter, secrétaire de rédaction, un peu plus tard, rédacteur en chef. Et quelque temps après, nous nous sommes retrouvés dans une aventure qu'on appelait Indobil, avec l'arrivée de M. Baba Bassoé à Horizon 33, parce qu'il est venu nous trouver là-bas. On a constitué une équipe pour pouvoir faire un journal en jargon ou en patois quinois. monoko na biso nganga tolobaki ke na kati ya kini bamufi bazokontinue kosanola batu na kimia nyonso sans problème. Oyebi ke amati likolo ya batol akoti ti na plafond abibuki ti na kati ya magasin aleki ba parfum ba lecteur DVD ba téléphone portable ba paquet ya ba single pe na ba ordinateur portable na ba kading ke libabe ondeko. Ezalaki le 24 avril 1990 que vient ce school, autrement dit le Marshal Mobutu. Après cela, quand tu as le processus, il y a démocratie et banana Zaïre, le Congo. Démocratie, oh, Chimama qui pas vu musée Laurent Désiré Kabila pendant 3 ans. Est-ce que l'élection de Zala, Penani Bango va voter? Danger. Et un peu plus tard, c'est le format où les mêmes personnes qui ont travaillé avec Dubil, on est allé créer Lingala Fassi. Début ya semaine malamu na Jean Lingala Facile les lots ko la sabino
ba personnalité politique pe ba état-major ya ba parti politique ndenge bazali ko continuer ko s'enrôler pe ko préparer ba base na bango pona ba élection lelo quelques magasins il y a marché central baboyi ko fungola pour quelle raison boko yeba yango pe na journal ya lelo tokola kisabino ndenge nini elanga ebandi ndenge nini esengeli kolengela bana surtout ndenge nini esengeli kolengela kolata po bato belé na elanga oyebi kolata te ozolata bilamba oyo ezali ko correspondre na saison te. Merci pour la fidélité na bino na journal Lingala facile oyo kalisese oyo tokosukisa nango bokola lelo pona koloba boy tala bien na tango ya discussion mutu amayele alobaka mingi te kasi oyo apelisaka munoko alinga kofanda nie te mingi bazaka na tore nalobi te kaka mutu azoba ete ya bino mobimba formation en marketing pe communication ezosala makala te mpona bacandidat pe baéquipe na bango nyonso ya campagne. Candidat, acteur politique ou encore vous aimeriez travailler dans une équipe de campagne électorale, ceci vous concerne. Dream Events et ses différents partenaires scientifiques organisent une formation inédite en communication et marketing politique en période électorale. Du 24 au 27 octobre au centre CEPAS dans la commune de la Gombe. 4 jours durant lesquels vous serez outillé efficacement sur de nouveaux paradigmes avec des thématiques telles que la communication politique qui sera abordée par l'expert en communication politique Joël Amika, 4 types de personnalités en politique avec le communicateur Rigo Gomba, comment parler en public avec le coach Eric Selemani, comment séduire à travers sa photo de campagne avec la photographe Nilo Chilonda et enfin avec le professeur ordinaire et docteur en communication des organisations Emeka Yembe. Droit de participation, $250 américains dans lesquels sont inclus la pause café, la séance shooting photo et un diplôme certifié. Inscrivez-vous au centre CEPAS ou contactez le 081 24 46 060. À très bientôt. Na bokoko ya lelo micro ya KNB ekutanaki na bandeko na biso ya Congo Central ba expliquer biso kodi ya ezali nini na ba famille na bango. Kodi ya bo ndenge nga vraiment na yebeli pena maramba kodi ya eza pena moi qui s'accélérer mo boza na katia po mutu koma évoluer azaka na moi sa kombi mo ya nguba komati na ba niveau ba magérie sa ba nguba quelque part vraiment ezala pe mo ba kindoki mo boye na kati sika na kwa kodia ilingi koloba chance ya famille muwei tango akukufa mukolo ya famille azu chance atikeli neti yo mbongo waneza mbongo ya famille fo osunga muntu nyonso ya famille mwendere mbongo wani yo lobito ko bando sunga batu ya famille te e disparaître kendaka kaka bongo kumepe malere kodia liaka batu na famille te kodia zali chance ya famille mais kodia ko lia muntu na famille te ezape kindoki te ezape magie te ezali kaka chance bapesho batigelo lupemba ndenge bino lelo bolobi te lupemba biso epa na biso bandibu ubie epa na biso bazombo po papa nanga za muzombo mama nanga mundibu biso na bazombo kodia elingi eloba eloko moko basimbisi yo mususu ezalaka câble ya loboko mususu ezalaka neti ka mwa popi mo boye basimbisi yo eloko wana ezali pona otalelaka famille na yo ezaki ndoki te me epa na biso benga eza bokoko eliaka mutu te en plus tango ozwi yango eloko moko nyonso yo koteka ezali ya mokie fo mona mbongo ate ya mokie soko teki yango fo mona mbongo et puis mbongo wana ba multiplier yango fade te mbongo wana ezali pona kosunga neti ndeko no azobela ndeko azangi sika kotekela ndeko azangi moyen noko biso boy azwi mbongo wana apesi yo.
na masano basupporters ya Renaissance du Congo bakendaki kosenga fédération etayela bango likambo oyo mukuna azosala. Que démission eza démission te ezali mascarade yango moni biso ba supporters otoali réunis au sein des groupes réflexion tolobaki yango dia tozobelela yango na ba chaîne à télévision nyonso na ba émission nyonso ke mukuna n'a pas démissionné mukuna sel ne ba aventure na et ces aventures to yebaki yango bien avant c'est comme ça to démystifier yango ke Atikande Bavantir azali homme de Dieu à se respecter. Place ba bloquer la biso équipe na biso bandi ko libérame. Tout est ko déjà à côté ya hôtel de ville côté André Kimbuta. Après ko silisa wana nde toye na fédération. Toyeka ko ebisa vemu kuna ke a démissionner na no atika na no azonga cofondateur. Donc biso toza besoin unité mais ya na besoin unité te. Tala lelo abengana ebiso. Lelo peso sa bengani sous grande commission ya yemo kwatikala enango awo benga bango so bango pe ba traître biso to ala ba traître bango pe bango ba traître bon anya commission logo ya ye ya famille donc to lingite ezongela ya biso nde naza boye na bandi depuis velado bitumba tu ya fibo na yebi yango muto akosanga lelo moko azate na ye pona papa mara trouvelenga solution na ndewe nini bakomi ko escroquer nga équipe na Paulina Mazembe, na Paulina Momble na forfait atayo moko sezalaka. Momble outine musika. Aye awa. Atake mukuna za dirigeant na biso. Andi ma forfait. To balakisi ke aza vrai renete. Atike la biso équipe na biso. Dirigeant mususu oya. So dirigeant za te biso mo ba supporter to za si capable ya ko meme équipe na biso liboso to continuer to kebeta. A liberté à lobby eza ya ye ba joueur baza ya ye soki akangi yango biso to kobeta wapi yango to bisiye azwa ba joueur azwa bisi azwa nyonso mais ya komaka ka lettre ke na tiki Renaissance okomona soki ya tiki Renaissance na 7h na 8h muta kozwa équipe akozala pe na 15h to kobeta na équipe ya DSMP okomona na sire yo DSMP organiser bisote obimina nu un pasteur moko ya voyou na minute mukie olingo botola batu eloko o batu basali o emona ni na miso batu keno yo salite mais ba bengi yo oyanki attaque en puis yo pasteur opesa idée mais oye na niveau que oboto la batelo ko la misu makasi to baye bisu yo boye bandi ma Renaissance ba beti sete tikela bango équipe na bango Nandule ya lelo micro ya KNB kendaki na répétition ya Kisimbi leader na orchestre na ye fondation mère bozwa ba détail na élément Bona leader à musique ngamona kambaka orchestre. Bon, orchestre banda kala. Banda kala banda na on a lingina tuna ingénieur. Po na mona ba vantir rebelle na kini. Na moni caméra liboso nanga. Eza penza ya solo na zobima na écran ou bien eza ba vantir. Bon, na koyebisa public vraiment ngala ndeko na bango na mwana na bango. Ndenge na telemi boye. Ndule na lelaka kaka. Kole na lelaka na lukaka vraiment moto ako soutenir ngai. Na mwana bandundu na yembaka minoko nyonso bakoyoka bakomona bakosentir ke non nazoyema me ebandi lelo te ebanda kala ndenge lelo eye okoyoka balobomo soki tobimi okosentir ke nini ezobeta awa engondolo likambo kobima na mboka na biso likambo kobima na mboka likambo kobima na mboka Kongo yo alikambo kobima anamboka likambo ango kobima na mboka likambo ango likambo bima na mboka likambo kobima na mboka na biso likambo kobima na mboka likambo yo esalinga pe pasi na motema
micro ya KNB kendaki na répétition ya groupe Chic Choc Loyenge ya ngadi ya esika api Mami Jokisa a expliqué importance ya musala na bango. Kombo na ngai Mami Jokisa Sakmadeso Tula Mwamba naza actrice na groupe Chic Choc Loyenge ngadios moto mo prêtre na banda ngonga nazala joueuse. Mami Jokisa zaki joueuse na équipe ya vienga dios a voler Chic Choc Loyenge Londende tango ba vienga dios ba kepoto church albina ngake fona kota na troupe na bana sa petit poto zaka ndako moko nde ya kosala kene ya kotala répétition na bango ko monsieur esali ke la petite Bella camarade nanga na pese bambote pa ezali Bella bazaki kira ba Nicole Kitoko ba Bella ba mère Evala ba nini ayaka répétition te faya le binanga ke mami répéter place wana na m'équipe ko répéter place wana ba binanga ça va na tika lipe libela donc ce qu'on vient outi poto aye tellement seront en tant équipe nous ça kala tellement biso to yaki na moto na biso ande mususu sho wana yaki mpepe parce que mpepe moko ya nzambe yaki ka to comprendre te uta wapi seront na ba karashika ba 3e guerre mondiale tellement vibra qui via eko tala bité moi no azana tala makasi ake sous voler te bo ya obuke kuna ya zo choc comme na voyage mo ego ya a rattaquer te donc atikala na théâtre alongo na voler de ko sala kene tikaki voler na remplacer pe mbala mona Chic Choc na théâtre pour théâtre pe za na makambu e fongola pe makambu nango e fongola pe banzela mais à condition que yo tambola kana bosembo ce qui ndo ke na mbangu yango zo zala ka mabe ndozo mona batebele pe lelo boye o ndenge nini mutu boye bozala ki na lelo aza sutete esenga ka tambola kana nzela na la bagelo ko mo chaque fois toza na monde de théâtre mais to na vie maroté to kuda biso na bango toza monde to sala musala moko mais toza na monde ya bango te po ba msuba pumbwa ka théâtre msuba ba ndoki ya butu na moi mamona na ateba oui wana pena lo bango surtout ba fille na msuna moi ba mona na rate ozoeka na butu abi ngana moi na mate ngaso ni ozo kuta na kabenga na pokwa oza na boîte nini okozana na nini neti ba Mami Jokisa bazizi ndeke ba yebi ba boîte te ba yebi te au concert nani zo bet na yebi te ngasi ba mona biso na concert nini wana neso zaka ya grâce ya ngadio moto mo prêtre alinga ke bana na ye éducation za la ka bien mchasa na biso e umele kende musike zo penza place na Congo e konza e vanda penze umela po yango nde ba bi danger po yango ezo kota penze ezo ya ezo luka boza wapi basali bino pe interview eleki kitoko donc e umela penza e vanda penze zo sike umela papa Jimmy Mukendi Mami Jokisa peso bambote be ba bi chaîne kitoko masolo kitoko espace KNB YouTube pe kitoko donc chasa na biso YouTube kitoko. Merci na attention pe fidélité au bozo lembate ko pesa na magazine Abino. Ya lelo komi na suka bo continuer toujours kolanda biso na chaîne YouTube Kinshasa na biso pe tokutani na édition ya lobi. Magazine Kinshasa na biso. Réalité ya banaki, réalité ya banaki no.